Matondo mingi, mama batata bandeko, balandi ya Congo Bololo, balandi ya 3 fois www.radiokachopa.com. Alors donc voilà, nga na pesi bino ba losako, na pesi bino ba yenge, ba mbote na bino banso, yango ezali ko senga pe ezali ko loba ete epai wapi bino bobelami na poko na lelo. Lelo ya solo penda mama batata bandeko ezali mokolo ya tuku mibale na minei sanza ya mwambi mobu ya koto mibale na zomi na sambo. Bongo bamama batata bandeko toye mpo na ete tokoka solo penda kosolola pamba te bandeko batuni balobi bon depuis toannonsaki événement ya le 21 août et papi soulèvement oyo elingaki kosalema na kati na mboka République démocratique du Congo kasi bandeko bamoni Congo bololo eyete pona kopesa biso suite ya ba événement pe kopesa biso ndenge nini malengelami bolimbisi malengelami pona mikolo mizali koya. Alors bama batata bandeko soki bomonaki ngai te na mikolo yo depuis le 22 le 23 na kati na Congo bololo te bandeko boye bango te misala toza na bamboko oyo tozelaka ba $10 te ndenge oyo tambwe alobaka kanisaka ete tout le monde bakonoboka na $10 mais biso tokendaka misala bama batata bandeko yango wana omoni ke événement ya le 21 août ekutaki nga na mosala oyo tozali kosala après-midi moyen ya kosala ba video mpona koinforme bino suite ya ba événement ezali te. Tala biso wana toza na repo na mokolo mwa lelo toye mpona topesa bino suite ya ba événement. Alors bama batata bandeko le 21 août 2017 oyo ezalaki prévu événement monene mpona soulèvement populaire. Mais eloko na koexplike na bandeko ete soulèvement populaire ezali likambo ya moto moko te, ezali likambo ya groupe moko songolo te, ezali likambo etali ba oyo babengami ba congolais nyonso. C'est-à-dire ba oyo babengami mabota nyonso. Bon tukana likambo ba congolais parce que le mot pe congolais esalaka pe le mususu na soni parce que toza ba français te pona ni tokenda kolata identité ya congolaise parce que wana ezali identité ya bapaya bien sûr parce que na kati na mboka na biso toza na balokota na biso. Alors esengeli sikoyo tobengama na lokota na biso. Lokola tozali kuna na mabota la République démocratique du Congo où ezali donc sous-continent où ezali colonie ya ex-belge donc tozali na mabota oyo basangisaki biso na makasi par la force des armes et que baye kotia biso liboke moko bapesi biso identité wana identité congolaise qui est identité contraire na bolokota na biso. Alors donc tozali wana tozali na bangala le peuple ngala tozali na peuple mongo tozali na peuple congo tozali na peuple luba tozali na peuple tetela tozali na peuple lokele tozali na peuple nande tozali na peuple kusu tozali na peuple lunda tozali na peuple bembe tozali ebele wana bama batata bandeko ce sont des peuples tozali ba peuple tozali mabota tozali mabota. Alors kokenda kolata identité ya congolais ezali kaka mabe likolo ya mabe lokolo ezali mabe likolo ya mabe yango pe wana toza kobenga kaka ke congolais parce que to mesali na yango eloko bato ba mesali na yango ba luka koluka ndenge ya kososolo te toyeba mpona nini tobengani ba congolais. Alors donc voilà bama batata bandeko donc ezali likambo ya libota moko te libota ya ba Congo nde basala mpona le reste ya mabota ekomi lokola habitude parce que na époque ya indépendance oyo tozwaki na maboko ya babelge ezalaki kaka bakongo bato basalaki yango bakongo na nzela ya bako basalaki yango na le reste ya mabota mosusu oyo babandaki kotala tout simplement lokola spectacle babandaki meme kolobaki ete bino bakongo boyebi kosala tonga te mais kasi boyebi kosenga lipanda na mondele donc le reste ya mabota bayebaki tina ya indépendance te
mais tala na sima yango banani ba se réjouir na indépendance wana ezali toujours bato baboyaki indépendance. Alors bango nde bato ba se réjouissaki na indépendance wana bazwi bokonzi pendant 32 ans. Alors bama batata bandeko, donc voilà, likambo ya soulèvement populaire ezali likambo ya biso nyonso. Ou bien bandeko bayebi eloko babengi soulèvement populaire, peut-être tina soulèvement populaire ezali nini. Nako expliquer. Soulèvement populaire eza ko bengama parce que tozali sous la domination, sous occupation ya ba Tutsi rwandais. C'est-à-dire libota ya ba Tutsi elongo epa na bango na Rwanda eye epa na biso ko vandela biso. Alors na mokonzi na bango, chef na bango Hippolyte Kanambe. Et peut-être bandeko bazana kati na mboka bayebi te ke Hippolyte Kanambe azali mopaya, azali Tutsi rwandais oyo ayaki ko se masquer na kombo ya Joseph Kabila. Malheur honnête que parce que komona bandeko musu bazo koba toujours ko benga ye Joseph Kabila parce que bayebi te ke mutu wana aza mopaya et que aye ko représenter ba intérêt ya ba Tutsi power na kati ya mboka wana. Yango wana ba oyo ba comprendre que non, tozali sous occupation, yango wana baza ko benga soulèvement populaire. Et les Bakongos qui sont des visionnaires, bien sûr, acceptons et avouons-le, balobi que parce qu'ils ont un leader charismatique qui voit beaucoup plus loin, na kombo ya Fumo Nsemi, yango wana a bengi si soulèvement populaire poto se débarrasser na bapaya oyo baye ko konza biso na kati ya mboka na biso. Alors, un peuple visionnaire censé de comprendre makambo akosala nini akoya ko se rejoindre na mouvement ya soulèvement populaire pour na kobenga na bapaya poto récupérer souveraineté na biso. Ozomona mama batata bandeko. Alors donc ezali likambo ya libota moko songolo te, mais ezali likambo ya biso nyonso, ezali likambo ya honneur. Ezali likambo ya honneur na biso. Ozomona. Ezali du côté ba journaliste o baza kolobela likambo yango te. C'est parce que bazali na côté l'occupation. Parce que ce bazali na côté occupation te, nde bakoyi kolobela yango ke non, mboka ezali sous occupation et que moto oyo aza ko représenter occupation wana ezali Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila na ba 3000 bandeko na Tutsi rwandais oyo baza koluka kosala ce qu'on appelle le Tutsi power. Voilà tina soulèvement. Alors le 21 août et sengelaki soulèvement et salema bien sûr ba batata bandeko. Mais qu'est-ce qui s'est passé que tout le monde ba dispositif militaire na kati ya Kinshasa? C'est comme si on était en état de guerre. Qu'est-ce qui s'est passé? Que soulèvement populaire et salémité. À la veille ya soulèvement populaire, ba ndeko na biso les services secrets ya Bundu dia Congo bango bakotaki na kati kuna kotala maye oyo pouvoir d'occupation elengelaki pona soulèvement populaire wana. Ba ko constater que gouvernement d'occupation et kotaki réunion bazui mokano décision to lobela la fois passée et que balatisa banamura qui tendi ya rouge pe uniforme ya BDK comme ça bako se mêler na kati ya soulèvement populaire pour basala massacre à grande échelle. Alors tango voyons il y a service secret à BDK eko constater loko wana. Alors donc bazonga kisima bazwaki décision à non soulèvement populaire eko kakosale mate kasi banonsa ki yango avant te batiki bango basala dépense na bango basala nini bakotisa basoda ndenge bakoti wana ndenge dispositif militaire ndenge bomonaki na kati ya Kinshasa yango wana. Donc soulèvement populaire et salemaki te compte tenu non soit ya koboya bain de sang ya bandeko na biso na kati ya Kinshasa. Mais de toute façon na reste ya mboka, par exemple na Congo central, na Songololo, na Kimpese, pa wapi bango kuna batelemaki bien sûr, batelemaki basalaki manifestation, mais manifestation oyo bandeko bandeko zela
ya grande ampleur et en grande ampleur plutôt engai ko salema na kati ya mboka Kinshasa o epai wapi bomonaki te. En tout cas ba mikengi ba telemaki deja bandeko na biso ya BDK ba telemaki deja, mais kasi na information wana ba pesaki, alors donc ba ko se retirer pour na ko éviter le bain de sang o balingaki ko tia yango na nzoto na ya ba BDK ya BDK ya mouvement politico-religieux otobengi BDK bama batata bandeko. Alors pour que bango maye na bango ezalaki nini koluka ko diaboliser BDK et que voilà tala BDK sali massacre ya population et pourtant bango moko bato basali massacre wana. Et voilà ba dépenser bambongo na bango pour rien ya kosombaka ba bilamba na pona kolatisa bana mura, ba dépenser bambongo na bango pour rien pona kotia ba dispositif militaire toute la journée. Nakati yamboka na vous voyez combien ça coûte quand on met un dispositif militaire dans une ville comme Kinshasa. Alors mes chers frères et sœurs, alors en tout cas là essayez un peu de faire un peu le décompte combien ils ont dépensé en matière de l'argent et en matière yabato. Combien ils ont dépensé? Beaucoup d'argent. Pour la journée moko, parce que c'était toute la journée que l'armée était mobilisée, la police était mobilisée dans toute la capitale de la République démocratique du Congo. Alors, donc voilà, c'est que Botalabino Moko, qui a peur de qui? C'est ça, Mutuna Boko Mituna. Qui est victorieux dans ces moments-là? Voilà, donc c'est BDK qui est victorieux. Parce que a sali été gouvernement d'occupation a ça la dépense énorme oyo a sala ki mokolo wana ba batata bande ko mbongo ngo pe d'ailleurs ba futa kanango bande ko na bisote bazali impayé des mois et des mois. Ozomona ke le gouvernement d'occupation a peur de BDK, a peur de Mikenge, a peur non pas de Bundu de Congo, a peur de vrais combattants que le reste des politicaires au boyebi tango bango basala kaba ba no sakaba marche na bango mona kaba dispositif militaire ndengo bomona ki wanate. Alors ba ma batata mango esengeli popo kokakoye bayango à la veille il y a manifestation à soulèvement populaire wana. À la veille à soulèvement populaire Monisco asa kota kipe na makambo yango fo boye bango et pas wapi a metaki en garde mfumo mwanda semi pe a metaki en garde Hippolyte Kanambe, c'est-à-dire à mettre en garde le mouvement politico-religieux, où ils allaient se défendre contre l'occupation, na le gouvernement d'occupation dirigé par Hippolyte Kanambe. Monisco a kotaki déjà na kati ya makamwana pona kokebisa parce que a monaki déjà comment est-ce que le gouvernement d'occupation a se préparé qui pona kosala le massacre na kati ya mboka wana. Alors lokola ba service secret à Bundu dia Congo, ils allaient donc un service secret voyant et mona kana musika. Alors donc voilà, yango no mona qui était marche à soulèvement populaire et salema ki mokolo wana te pour tout lingi bain de santé bama batata bande ko sengeli to protéger bande ko na biso bakoka ko silate na gouvernement d'occupation. Mais Turc et wana ezali tout simplement qui n'est pas remise parce que tokoko bakaka bama tata jusqu'à ce que toko libéré omoni soulèvement populaire et ça les makana mokolo moko te frappe babeta yango na mokolo moko te tango bakendaki kobeta Libye Kadhafi babetaki yango na mokolo moko te et pourtant bango basalaki coalition ya ba armée la plus puissante basali coalition pour bakende beta Kadhafi la Libye et salaki plusieurs jours porte bakoka comme à bout ya Kadhafi et ça qui plusieurs jours pour que bakenda comme à bout ya ko déloger Saddam Hussein na Irak. Alors pourquoi et pas na biso ba ma batata bandeko bozali ko s'attendre na un petit groupe de rien qui a salata coalition te alors akenda ko comme au bout il y a un jour deux jours il y a
gouvernement d'occupation oyo ezali na donc na balie na ye oyo baza kosunga ye mpo bavandaka wana. Alors il faut bomeka kosalaka baanalyse wana, il faut bomeka kotala na baangle wana. Alors bocomprendre yango ke soki bandeko na biso ya BDK bazwaki vraiment appui ya mabota mosusu, c'est-à-dire ya bangala, ya bamongo, ya baluba, ya batetela et les autres, banande, babembe, tout ça, ba rejoindre bandeko na biso ya BDK. Hein? Mais ça sera une bonne coalition et pas wapi tunge ko se découdre na régime et occupation. Donc rapidement yango wana tozo senga coalition na motu nyonso ezate eloko te bato moko basala bongo biso le reste ya mabota to ya ko récupérer kaka biloko batieli biso na plat to banda kolia. Non, eza bongo te. Ba-Amérique, ba-Européen na ba-Amérique, tango bakei, bazwi mokano na bango ya kokenda ko chasser Kadhafi, basalaki coalition. Yango moni basali coalition na bango ya ba-Européen, bake ko benga na Kadhafi. Hein? Siko biso toza devant l'occupation tuti rwandais. Ezo pika ba poto na bango. Au lieu to sa la coalition na biso ya mabota na biso ya babantu, poto benga na bapaya, toza ko sala makerepa. Okomona ba politicien oyo mosusu, hein? Rassemblement na IDPS, bango balingi Hippolyte akenda te, bango bazo maintenir Hippolyte pour que a organiser bango ba élection. Mais mes chers frères, mais mopaya ko organiser bino ba élection te, ba élection il faut bino ba bana mboka botika la bino moko, bo bengani mopaya botika bino moko, siko boye ko organiser ba élection ya malamu ya mabota mabino. Mais pona ni bino bolingi kaka mopaya avant na wana organiser bino ba élection. Yango toza vraiment komi tuna na bandeko yo vraiment. Alors ba mama batata bandeko bana isanga timati. Na esika wana bokoka komi tuna bino moko bo meka ko soso, bo meka pe ko utiliser cerveau. Bota la bino moko qui a raison et qui a tort. Alors na mawaka na bandeko na biso susu oyo bazo komisa likambo yango lokola likambo ya bundu ya Kongo yango moko. Bazo komisa likambo yango lokola likambo ka ya ne mwanda nsemi. Bazo komisa likambo yango lokola likambo ka ya mbuta bopelo bobala. Eza likambo ya ne mwanda nsemi te, eza likambo ya BDK te, eza likambo ya mobenga te, eza likambo ya mbuta bopele te, eza likambo ya biso nyonso. Eza likambo, eza honneur. C'est notre honneur qui est mis en jeu, mes chers frères et sœurs. C'est notre honneur. Quel est ce peuple-là qui peut accepter un autre petit peuple à coloniser Bango? Et aux yeux de tout le monde. Mes chers amis, soyons un peu sérieux, bon, mais capé qu'on raisonner. Besoin dans le mongonzo, le toko, besoin dans nos pembeni, besoin dans le sens, le common sense, besoin dans nos nanzela, pour botala. Makamundengeza wokende. Alors, voilà. Donc, voilà, bama tata bandeko. On est zalaki maye oyo na kokaki ko yebisa na bino na kati na Congo bololo oyo pona soulèvement populaire pona nini et salemaki te bama tata bandeko. Voilà les raisons yango topesi bino parce que ba préparatif ya kosala massacre ezalaki vraiment sur le terrain, ezalaki déjà mis hein na terrain pona kosala mabe na bandeko na biso lokola ba voyant peuple ya bundu ya Congo ba monaki na mosika yango na ba communiquer mbala moko ete donc marche ekwa kosala mate lokola kuna na Congo central biloko wana ba dispositif wana ya massacre et tiaki en place ite yango bango kuna basalaki manifestation kasi na capitale où ezalaki donc lié ya contestation ya grande échelle et salamaki te pour éviter le bain de sang. Voilà un mouvement responsable hein, qu'on appelle Bundu dia Congo. Voilà un homme responsable et visionnaire qu'on appelle Fumo Mwanda Nsemi Oyo Amonaike. Non, Akoiko Sopa Makila Bande Côté. Alors donc, ce n'est qu'une partie remise. Alors donc, suite à l'événement, Tokozoango, Mikolo Mizakoya, Nayeme, un Fumo Mwanda Nsemi. Voilà, maman, batata bandeko wana ezalaki solo penda, donc
likambo etali solo pena soulèvement populaire toza be kokoba toko vaincre toujours monguna oye kovandela biso tokoti sikoyo na deuxième phase bamama batata bandeko tokosola na bino avant tosola na bino tokopesa nano bino Congo dieto oyo le grand maître Mwanda Nsemi akomi c'est-à-dire conseil oyo apesi pona bato ya mokili mobimba pe apesi solo penza na bandeko ya bato ya Europe apesi solo penza pe na Amérique pe na biso bana ya katiopa ya kati c'est-à-dire Afrique centrale tokolanda conseil wana bongo tokoya ko commenter na conseil wana ya pesi bama batata bandeko na kati ya Congo dieto toko commenter na baoyo balobaka ete Fumu Mwanda Nsemi azali moto oyo azali kokabola azali moto oyo azali tribaliste azali donc ezali vraiment pasi na bandeko oyo bazo kokoka kososolo te boyebaka yango très bien que moto moko adindisaka mboka moto moko pe atombolaka mboka mboka lokola Congo oyo ezali na naufrage ezokenda na naufrage moto moko azwa kodindisa yango kombo na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila eke moto moko kaka nde akobikisa yango na naufrage wana kombo na ye Fumu Mwanda Nsemi komo mosusu eza te alors moto wana boza ko traiter ye d'un tribaliste mais moto na moto aza na tribu na ye moto na moto ndenge toza na kati ya RDC wana oyo ezali fabrication ya baberge moto na moto aza na libota na ye toza na libota ya bakongo libota ya bangala libota ya bamongo libota ya baluba batetela banande balukele etc balunda toza na libota mais mpona nini bolingi kokosa bandeko mosusu bolingi kokosa bandeko mosusu mpona bokenda wana UDPS UDPS esimbami na baluba c'est un parti ya baluba esimbami na baluba okobanda kuna na nani na mokonzi ya UDPS okuti secrétaire général tititi oketi naso esimbami na baluba parce que eza parti na bango ozomona mais mpona nini bokosa bato kenda kuna na Katanga epa Kingo azali eza mabele na ye azo défendre mabele na ye c'est tout à fait normal parce que okoki koloba teke oza na bolingo na libota na yo te bongo kenda kozala na bolingo na libota bato mosusu ekosimba te wana eza makambo lokuta po il faut d'abord oza na bolingo na libota na yo mongala aza na bolingo ya libota na ye mongala comme ça eko permettre bolingo wana apesa yango na bandeko na ye bamongo oyo pe baza na bolingo na mabele na bango bakosala coalition bakongo baza na bolingo na mabele na bango sikoyo bakopesa bolingo wana pe na bangala bakosala coalition mpona kobenga na bapaya mais aussi longtemps que moto na moto aza na bolingo na mabele na ye te na libota na ye te coalition ekoki kosalema te mpo tobenga na mopaya donc okuta baprofiter batundu ayebi ke moto wana aza mopaya mais azosala na ye pona ni kosala mal na bandeko na ye bangala parce que il n'aime pas les bangala alors donc esengela sala na mopaya po asala mal na bangala parce que aza nationaliste ngala te alors il faut na chaque libota tozwa ba nationaliste ya chaque libota alors soki ba nationaliste ya chaque libota babimi bakosala coalition na ba mabota mosusu les nationalistes Congo babimi les nationalistes ngala babimi les nationalistes mongo babimi les nationalistes luba babimi basali coalition pour mena ko bundisa mopaya oyo yeko vandela biso c'est comme ça yo soko za na bolingo ya mabele no ya Kasai te ndenge baluba baza kosala bazo changer bango na ba poste wana ya ministre et pourtant bazo ko massacrer bango bandeko bato wana so baza na bolingo ya mabele na bango te bakosala coalition na bangala na bakongo na bamongo ndenge nini po babenga na mopaya ekozala impossible tozo lakisa bino ndenge ni ya kobunda bitumbo ezali mozindo mais il faut boza na stratégie ya kobundela yango na loyenge te
nde tozomona bato mosusu bazanga bwanya na ba internet bazanga bwanya hein? Zwa moto lokola napesaka exemple zwa moto lokola baboketu aza na bwanya te mboka na ye mbandaka ezokufa azokipaka nango même pas et il va s'occuper na makambo ya bakongo, il va s'occuper na makambo ya baluba wana eza lokuta monene. Vous comprenez? Donc moto moko aza kotambola na loyenge seulement aza kozwa pe kera joie ya kofinga moto lokola mfumu mwanda nsemi entu mwanzambe. Mais regardez bato bazanga mayele na bongo na bango. Hein? Mbanda kezo koma gros village. Ils s'en occupent même pas de ça. Osomon, parce que zana bolingo ya mabele ya bakoko na ete. Mais bokili mbakolanda ye, akokata ye moto. Alors ba mama batata bandeko ngongezo ke na musika na tangela nano bino Congo dietu o le grand maître a commis botala la sagesse bwanya bolingo oyo le grand maître fumu mandasemi azanango pona babota nyonso to yakachopa yakati tolanda bokebi nyonso. Le grand maître Mwandansemi prodigue ses sages conseils à l'Amérique, à l'Europe, à la race bantou d'Afrique centrale. Fumu Mwandansemi azako pesa mateya na Amérique, na Europe, pe na bana na kachopa yakati utobinga Afrique centrale. Le Bukongo, c'est une religion écologique des anciens sémites noirs dont les Bakongo sont des descendants en Afrique centrale. Les Bukongo enseignent que l'homme est un mwanda, esprit divin, vêtu d'un corps physique, ainsi tout homme est fils de Dieu. Na Bukongo ezali kote ya biso boye, parce que yango ezali religion, ezali secte te ndenge ba media ya bapaya elobaka parce que bango bakanisi ke religion eza kaka ya bango et que biso tozaka na religion te alors biso tozaka nde na secte. Ozomona? Donc pona bango eloko ya malamu il faut etepa na bango. Eloko ya malamu ekoki utepa na biso te. Alors bino pe ba perroquet bozo copier bolobi no wana ezali secte. Donc po bokota na ba secte na bango hein yango wana bokoma komona oya bino mabe. Alors, pour les nationalistes, Ngala, Mongo, Congo, Luba, bakoui jamais kokumisa biloko bapa, bakokumiso ya bango. Ozomona c'est pour cette biso ba nationaliste Ngala, tozo kumisa donc Bundu dia Congo qui est une religion écologique des anciens sémites noirs. Oyo ba religion ya bakoko na biso ya kala ya baindo. Yango de kokumisa. Metala bino lokola bokoma na bino donc bizoba zoba. Bozo kumisa na bino ba biloko ya bapaya o ba memeli bino o ekoti bino solo penda na nkunda na kufa. Alors donc Fumu Mwandansemi malobi na Bukongo eza kolakisa biso elobi ete moto azali elimu o elati nzoto. Alors moto yo surtout auti pa na auti pa ya tata Nzambe ya Pungu Tulendo le Seigneur à Congo. Car tous les hommes de la planète Terre est un même Père céleste qui est le Seigneur à Congo ou Nembumba wa Umba Zulu Yentoto. Autrement dit, Tata Nzambe en Pungu. Fumu Mwandansemi malobi, donc, moto nyonso na kati na mokili oyo, azali na tata moko oyo tobengi Nzambe ya Pungu Tulendo. Na Kikongo balobi Mbumba wa Wumba Zulu Yentoto. Biso nyonso toti tata moko. Ainsi, quand les choses ne marchent pas, il est difficile à un grand sage du genre le maître Mwandansemi de se taire et laisser pourrir la situation. Il va parler pour prodiguer des conseils qui sont destinés à résoudre les problèmes posés. Alors na yango, soki makambo ezali kotambola malamu te, et que makambo ezali na mikakatano ya kotambola, mais eza vraiment pasi ete molakisi monene lokola Fumu Mwandansemi avanda kimia aloba te
atika situation epola ndenge ezali kopola. Au contraire, akosala nini? Akotelema mpo ete akoka kopesa conseil, apesa mateya na ye oyo ekosala ete tokoka solo mpenza koresoudre likama oyo ekomeli biso. Depuis le commerce d'esclaves, dès le 15e siècle, l'Amérique est rongée par le racisme blanc. Des groupes racistes blancs comme le Ku Klux Klan opèrent depuis le 15e siècle et croient facilement qu'un Allemand vêtu en costume blanc est supérieur à un Allemand vêtu en costume noir. Longwa kalakala na makambo etali bombo kozwa bandeko na biso baindo na bombo na mobu koto moko na kama mitano oyo epa wapi en tout cas Amerike akotaki na likambo etali racisme ya bokeseni ya loposo epa wapi lingomba ya ba Ku Klux Klan yango ebandaki kotambola na mibu wana koto moko na kama mitano ebandaki kotambola bango babandaki kokanisa toujours ke pe bakanisaka ti lelo ete bango lokola balati elamba ya pembe, c'est-à-dire que nzoto ya pembe, loposo pembe, alors bango bazali likolo koleka ba oyo balati elamba costume abakosi ya moindo, c'est-à-dire que nzoto ya moindo. Bango bakanisaka bango baza likolo koleka baindo. Et pourtant, l'histoire de l'Amérique connaît les Noirs qui sont de loin plus intelligents que les Blancs. En tant que race, la race blanche a plus de savants que la race noire. Et pourtant, na kati na histoire na bango, na histoire na bango ya Amérique, ba yebi malamu ete moto moindo azali mayele makasi koleka solo penza mindele. Ezate par exemple toza komona na kati ya RDC bato lokola ba Hippolyte Kanambe wazata na mayele mokete azomona azali à côté non pas ya un sage moto na bwanya ole a profiter na sagesse ya moto wana pour que akoma mayele ya azoluka nde siko ko combattre ko boma ye pour éliminer ye. Donc pour que bato nyonso na kati ya mboka batika bakoma ba idiot. Donc voilà, bango bakanisaka ndenge wana ete bazali et pourtant histoire ya Amérique eyebi yango ke moto moindo azali mayele koleka mondele na likambo etali loposo. Na likambo etali loposo kasi na kati na Amérique baza na ba savant bato na bwanya ebele koleka ba noir kasi bayebi yango malamu ete ba noir baza mayele koleka mindele bayebi yango bien. C'est pour ça que komona bango baza ko encadrer toujours bandeko na bango mindele po bakoma na ba savant ebele bakoma na bato mayele ebele pour que ba minimiser baindo. Mais individuellement, il y a certains noirs qui sont de loin plus intelligents que les blancs, puisque les Arabes et les Noirs ne s'attendent pas au Soudan. L'ONU a décidé de diviser le Soudan en deux. Un Soudan du Sud pour les Noirs et un Soudan du Nord pour les Arabes. Kasi, na moko, bayebi ete, baindo, bazali mayele koleka mindele. Na kati ya mindele, bayebi yango ete, moko na kati na bango, bayebi ke baindo baza mayele koleka mindele. Alors, botala par exemple, na mboka ya Soudan, ba Arabe na baindo, lokola bayokanaka te na Soudan, oni asali nini? Azwi mokano ya kokenda kokabola Soudan na biteni mibale. Azwi Soudan ya se apesi yango na ba noir, Soudan ya likolo apesi yango na ba Arabe. Pona nini? Parce que bazo yokana te. Lokola bazo koyokana te, mboka kotambola te.
Po soki boza na kati ya mboka so boza koyokana te, mboka ekotambola te, bakosala nini, bakokabola bino na bisika mibale, boyo bakengambo pour que bobanda po bosala mosala ya kotambusa mboka na bino. Yango namonaki Loni azwaki mokano ya kokende kokabola Soudan parce que amonaki ete ba noir ya Soudan na ba arabe bayokanaka te, alors esengeli bakabola bango batia mondelo po te bato na bato bavanda na esika na bango po batambusa mboka na bango. Puisque les racistes blancs sont indifférents au sage message dit Bena Congo, Martin Luther King, et que blanc n'attend que la voie de la violence, qu'on divise l'Amérique en deux, le sud pour les noirs et le nord pour les blancs. Bon, lokola ba mindele bazana bango ba raciste, c'est-à-dire ba lingi makamba ko kabola loposo, ba lingi koyoka mateya ya moko ya Bena Congo na kombo ya Martin Luther King te. Alors bango mindele bayoka na bango kaka liloba ya violence, c'est-à-dire ya mobulu, bango bayoka na bango kaka liloba ya mobulu. Alors na yango esengeli sikoyo bakabola sikoyo Amerike na biteni mibale lokola ne bakabola ki Soudan, pour Soudan du Nord et Soudan du Sud, parce que barabe na baindo bandai koyokana te, esengeli bakabola bango. Lokola pe kuna na Amerike baindo na mindele bazoyokana te, esengeli sikoyo bakoka kokabola Amerike na biteni mibale. Ya Sud, c'est-à-dire ya C, bapesa yango na baindo, ya likolo bapesa yango na mindele. Voilà plan ya kokabola Amerike. Yango wana ya C bapesa yango na baindo, ya likolo bapesa yango na mindele. Po kimia ekoka kokota. Mais l'entêtement des racistes blancs risque de nous conduire à l'intervention des grands êtres de la planète Terre. Depuis le 15e siècle, l'Occident a colonisé le monde entier sur des bases inhumaines. L'Occident ennuie fondamentalement aux Asiatiques, aux Africains et aux peaux rouges d'Amérique. Kasi, mutu makasi ya barasiste ya mindele, en tout cas, eza ko risquer emema mokili oyo na intervention ya ba être, c'est-à-dire que ya bato na likolo, eko risquer emema biso bitumba monene na kati ya mokili oyo. Pamba te longwa mobu ya koto moko na 45. En tout cas, mindele bango bakendaki kokonza mokili mobimba. E na ndenge bango bakonzaki mokili mobimba, bakonzaki yango na lolenge ya mabe, ya konyokola bato mosusu. Alors donc, mindele bango en tout cas, bamonisi vraiment bato nyonso pasi, bamonisi ba asiatique pasi, bamonisi ba africain pasi, bamonisi baposwa motane pasi. Donc bamonisi bato pasi. C'est pourquoi il serait bon de recourir au forum bantou de vérité et réconciliation. À cette époque du début de l'ère du Verseau, où nous prônons la réconciliation des races, mais l'Occident qui a colonisé la peau rouge, les noirs et les jaunes sur des bases inhumaines, croit qu'il a le droit d'être le seul lieu de richesse dans un océan de misère. Alors, yango wana tolobi boye. Alobi ezali malamu tokenda na likambo ya kovanda ya kosolola po ete tokoka solo penda kotala mabe na biso oyo tosali pe tokoka kobongisa yango po ete tovanda esika moko, pamba te tokoti na ekeke ya kinati masa. Epapi tozali koprone, tozali kosenga boyokani ekoka kozala na kati na baloposo. Kasi mindele oyo bango bakenda kokonza loposo ya motane, loposo ya moindo pe loposo ya mosaka na lolenge moko ya mabe, bango bakanisi kaka keno nkita ya mokili mobimba ezali kaka pona bango bato mosusu bazala kobela na pasi
banyokwamaka kaka. Alors kita nyonso mokili eza kaka mpona bango. Naturellement, ça ne marchera pas car tous les misérables qui se créent à travers le monde vont aller chercher les paradis en Europe. Il viendra donc un moment où les misérables du tiers-monde seront plus nombreux en Europe que le pur blanc. Kasi na yango, bongo na lolenge wana. En tout cas, ekosimba te. Ekosimba te pe kotambola malamu te, ya ete bozwa kita nyonso ya mokili mobimba ezala kaka na maboko na bino. Pamba te, bato na pasi nyonso tu oyo bo kreye, bo sali yango na mokili mobimba, bango bakosala nini? Bakotika bamboka na bango po ete bakenda koluka bomengo na mokili na poto. Epai wapi bakokoma ebele, bato na pasi bakokoma ebele epai na bino na mokili na poto, alors na tango wana bino bokokoma muke na kati na mabeye na bino. Naturellement, cela va créer un autre problème pour l'Occident raciste, créer la prospérité sur place en Afrique, l'imbécile, créer la prospérité sur place en Afrique et en Asie si vous ne voulez pas que les Africains et les Asiatiques viennent en Europe. Mais ezali malamu, ekozala malamu naturellement, ete bokoka ko créer, ko sala ete bolamu, ekoka kokoma na epai ya bato baza komona pasi. Na tango wana okomona ete bakolo mboka bakovanda epai na bango, bakoya lisusu epai na bino te. Alors, soki bino boza kokoba kaka na mosala ya koyiba bango, kotia ba Hippolyte Kanambe na pouvoir poke bozwaka moyen ya koyiba. Alors, population na kati ya mboka ya Congo baza kosouffrir, bakosala ne bakobima ba epa boy. Tango bakoya epa boy, bokomi kokule bango na babato awa na la Penduza, etc. Alors ba mususu pe bazwin nguya ya kokota, bakoya kokoma ibele awa. Alors donc ekokoma isusu bitumba mususu etali baloposo. Alors esengeli kosungande ba leader visionnaire oyo bazo sala ete basala pona baimboka, ba développer mboka pour que bato baimboka bakoka kovanda epai na bango, bakoka koya epai na bino te. La Libye de Kadhafi était un pays prospère, mais depuis que l'Occident a décidé de tuer Kadhafi, le peuple libyen est devenu plus malheureux qu'avant. Libye ya Kadhafi ezalaki mboka moko ezalaki malamu mingi, kasi bamindele bazwaki mokano ya koboma Kadhafi, me botala ndenge Libye ekomi mawa mingi koleka ndenge Kadhafi asimbaki yango. L'Irak de Saddam Hussein était un pays prospère, mais depuis que l'Amérique a décidé de tuer Saddam Hussein, les Irakiens sont devenus plus malheureux. Irak, boyebi Irak ya Saddam Hussein à l'époque ezalaki mboka moko kitoko, mais longo Amerika azwaki mokano ya koboma Saddam Hussein, tala ndenge Irak ndenge ekomi lelo, ekomi mawa kopanzana kokatana katana te na époque ya Saddam Hussein. Ils tentent ainsi de résoudre leurs problèmes de façon religieuse, alimentant ainsi des nationalismes dits tiers-monde que l'Occident appelle du terrorisme islamique qui menace l'Europe à l'Akbar. Alors, na tango yo, bango po baluka moyen ya ko se défendre. Basalini bake ko se regrouper na kati na bonzambe na bango pour que ba se défendre. Alors, sikoyo bakomi ko benga bango, donc ba islamique, bakomi ko benga bango ba terroriste. Voilà, conséquence ya kokenda ko détruire bamboka bato mosusu et ya ko bota lisusu makambo mosusu. Quant à la race bantou d'Afrique centrale, Bakongo, Bangara, Baswahili et les Baluba, je dis ceci: l'union fait la force. Ne vous désolidarisez pas
devant le Tutsi rwandais qui est notre ennemi commun, sinon vous deviendrez faible. Bakongo Bangala Baswahili et Baluba, soyez solidaires et unis si vous voulez vaincre les Tutsis rwandais soutenus de l'extérieur qui le poussent à coloniser le Congo pour mettre main basse à sa terre et à sa richesse. Sikoyo na bongwani epa na ye sikoyo na talibino sikoyo bana ya babantu. Tala mateya na koyi kopesa bino yangoyo. Nalobi na bino boye bana bantu na kati na katiopa ya kati. Bakongo, Bangala, Baswahili, Baluba. Nalobi boye. Lisanga yango nde epesaka nguya. Koluka kokabwana te bino na bino. Pamba te boko pesa nguya epai ya Tutsi rwandais. Oyo bazali ba ennemi na biso nyonso. Pamba te soki bokabwani biteni na biteni boko koma pete liboso na bango. Bakongo, Bangala, Baswahili, Baluba. Tozala lisanga moko. Tosima na loboko na loboko. Pone na ete tokoka vaincre kolonga monguna o tobengi Tutsi rwandais oyo azali souteni o bazali kosunga ye na libanda pona ete baza kotinda ya kokonza biso pour ke bango bazwa lolenge ya kotia maboko na bakita oyo tozali nango na kati na mboka oyo. Voilà, mateya oyo le grand maître azali kopesa na biso oyo banyangala kata ya bakongole o bazanga bongo pe mayele o bamonaka na mosika te baza kokalifie ye ke ye azali tribaliste, azali régionaliste, azali mokaboli aye kokabola. Est-ce que parmi bapolitiskayer na bino banyangala kata ya bapolitikare o baza na kati ya rassemblement o baza na kati na IDPS baza kopesa mateya oyo banyangala kata ya bakombata mosusu baza na kati na mboka baza kotelema mpona kofinga banyangala kata okopesa ba mateya boy moto oyo aza koluka solution ya boy. Alors toza kokoba ma batata bandeko olimbisi mwa moke. Il est regrettable de le constater que d'une manière générale, les Baswahili sont tous derrière Hippolyte Kanambe. Ainsi, les Tutsi rwandais s'attaquent au Bas-Congo avec l'indifférence des autres communautés nationales. Ezali mawape pasi ya komona ete Baswahili, d'une manière générale, bango bazali sima ya Hippolyte Kanambe. Na yango moto yo Tutsi rwandais, ba Tutsi rwandais oyo Hippolyte Kanambe azali ko bundisa ba Congo. Alors ba mabota mosusu bovandi nye bokangi maboko boza kotala. Bozotala na bino. Bokangi maboko bozotala. Botiki ba Congo babunda bango moko. Baza ko buma bango, bofandi maboko bozo kotala. Pe bozo finga leader na bango. Waza ko bunda bitumba malamu ya kokangola mboka. Et pourtant zo bundela biso nyonso. Yango tolobi ke bao nyonso baza ko finga les grands maîtres Fumumana Semi. Ce sont des collabos. Baza la ba collabo. Po bayebi ke moto azo bunde tumba ya solo ya kokangola Afrique centrale, yango bango baza ko finga baza ba collabo, il faut to s'attaquer na bango. Musala oyo ba matezoro baza ko sala. Baba sangana baza ko sala. Ba zolo baza ko sala. Ba Congo bo s'occuper na bato wana. Soki bakimi na eta mongala et pas bangala toko s'occuper na bango. Mais bino bo s'occuper na ba traître na. Pendant que les démolus du Kassai de l'UDPS croient à la victoire, les Tutsi rwandais prennent leurs terres pleines de diamants et jettent dans les fosses communes tous les démolus récalcitrants. Bolimbisi bama batalando. Bolimbisi wana ezalaki numéro 18, tomana na numéro 17.
Aussitôt que les Bakongo sont vaincus, hein, tango, bozotika, batuti rwandais, na Hippolyte Kanambe, bazo bunsa Bakongo, hein, aussitôt que les Bakongo sont vaincus, les Tutsis rwandais s'attaquent aux Demolu Kassaïens de l'UDPS pour l'endormir en nommant Premier ministre Sami Badibanga, Bruno Tshibala et Félix Tshisekedi. Omona tango bango bako gagner sikoyo Bakongo, bako sala nini, bako s'attaquer sikoyo pa baluba ya UDPS. Pona ko lalisa bango pongi malamu malamu. Pona ko lalisa baluba pongi malamu, basalini asalini bango batuti rwandais wana na moto na bango Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila. Basane ba nommé sikoyo Badibanga premier ministre, après balongoli ba nommé sikoyo Tshibala, bazolongola après sikoyo bazako nommé sikoyo Tshisekedi premier ministre. Po balalisa vraiment bango pongi ya libela. Pendant que les Demolu sud-kassaïens de l'UDPS croient à la victoire, les Tutsis rwandais prennent leurs terres pleines de diamants et jettent dans les fosses communes tous les Demolu récalcitrants. Alors, tango bango balali pongi, balali si bango pongi na nzela ya UDPS, pendant que balu bango bazo monango keza victoire, ezali elonga, alors les Tutsis rwandais bazo salani bazo zwa mabele na bango, ou ils ont un diamant, bazo kamata bandeko na bango, bazo boaka bango na ba fosse commune. Denis Kambai du Grand Kassai, le petit crapaud Félix Tshisekedi, Sami Badibanga et tous les politiciens kassaïens, cette thèse, ils vont seulement se réveiller quand il sera trop tard. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Vous en alors, pendant que Nani Denis Kambai, où il y a Grand Kassai, Nani Krapo, Babengi Félix Tshisekedi, Sami Badibanga, Naba politicien, surtout où il y a Kassai, bango nyonso, baza ko vana nye. Alors, bakoya ko lamuka, kaka tango oyo, bako mona ete, ba sili, baza isusu ne sikate, baza isusu na mbokate, mabire ba botoli. Alors, mawakaka na baoyo, ba comprendre kama na retard. Après avoir maîtrisé les Demolu du sud Kassai de l'UDPS, les Tutsis rwandais vont s'attaquer au Bangala, puis au Baswahili. Diviser pour bien régner va leur servir. Tango bakosilisa sikoyo ko lokota sikoyo baluba, alors sikoyo ba maîtriser baluba ya Kassai, ya UDPS, alors ba Tutsis rwandais sikoyo bakoya nini ko s'attaquer na biso sikoyo biso les derniers Bangala bofungola miso. Bakoya ko s'attaquer sikoyo na Bangala, et puis na Baswahili. Pamba te babengi yango ko kabola, il faut ko kabola bato pote bango ba ko kasoro penda ko renya na kati ya mboka. Bangala bozali averti. Bozali averti. Ceux que basisi ba Congo et ko komba baluba, omwendenga bazo sa baluba siko ko nomanga bango ba poste ya ministre po bango bazo we la poste ya premier ministre. Ceux que basisi ko nyata bango ba ko s'attaquer siko na morceau ya suka ezali bino Bangala. Osomon. Alors nous mettons en garde à Tundu oazo salana Hippolyte Kanambe pour ayebisi Hippolyte Kanambe que bisoto zala les derniers. Pour ceux qui te bandi ko s'attaquer na bango, okosi sa mosala ya ko dominer te. Alors tika to attaquer bango les derniers. Pour bango bazaka moso dire. Osomon Bangala. Pendant que moto pamba oyo boketsa azola la pongi na nini na Belgique azo yambaka na ye ba collabo journaliste, il pense que azako yamba ba vrai journaliste. Yo somoni depuis député belge a dénoncé occupation na parlement européen, yo moni bango ba relier député belge wana kuna na Congo.
Au moins, est-ce que va lober les temps ma député belge que non, nous sommes sous occupation? Beaucoup de yamba bateau, ba tire poison au koufi, le kola nyangala kata. Mawa. Alors, c'est pourquoi les grands maîtres Mandansemi le répètent 3 fois que les Bakongo, les Bangala, les Baswahili et les Baluba doivent se tenir ensemble pour chasser les Tutsi rwandais Hippolyte Kanambe et ses frères Tutsi rwandais, ils sont 3000 qui travaillent actuellement pour la colonisation des Tutsi rwandais du Congo central. Soyons unis et l'union fait la force. Ingeta Ibobo Ibobo. Yangwana Tolobi Boy. Na le Yangwana donc les grands maîtres Mandansé Malobi Boy a répété ango mbala misato ete na Bakongo, na Bangala, na Baswahili, pe na Baluba esengeli to simba na loboko lisanga moko po tobengana mopaya oyo tobengi Hippolyte Kanambe na bandeko na ye tuti rwandais bazali koto misato na kati ya mboka oyo baza kosala mosala ya kosunga ye pona kokonza biso na kati ya mboka. Alors donc esengeli tozala lisanga moko pamba te lisanga yango nde esalaka bokasi nguya. Voilà, matondo mingi bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc wana ezalaki les grands maîtres Mandansemi, les chefs saints de la race bantou de l'Afrique centrale, les chefs suprêmes de Bundu dia Congo. Donc les députés nationaux de la ED Congo, Kinshasa le 20 août 2017. Voilà message oyo conseil matea oyo fumu Mandansemi a pesi na biso banso bamama batata bandeko. Alors voilà bandeko mawa kaka na bandeko baza ko comprendre makambo bazo ko yeba baza na ntuma na nzambe me baza ko yeba te kasi baza ko dénigrer mawa na bino penda mawa na bino ba toyo ba comprendre ka makambo te ba comprendre makambo te me moto lokola Mandansemi eza moto oyo bokoki ko pesa respect monene hein mais soki azalaki epai ya bamindele awa mais bakotie dans un endroit luxueux moto akomeli bino bible ya baindo parce que mokanda obozo otangaka wana na na basecte na bino eza ya biso te babengi yango la bible romaine ezoconcerne biso te mais moto oyo akomeli bino mokanda mosanto ya baindo bopesa moto wana respecté. Mais vous êtes un peuple maudit. Si vous vous comportez comme ça, vous êtes un peuple maudit. Tous ceux qui insultent Mandansemi, ce sont des peuples maudits. Hein? Moto azali respecté na mokili mobimba. Mais vous avez cette chance d'avoir une personne comme ça, un personnage comme ça, comme celui-là. Mais bozo koka ko sosolo ete. Bozo koka ko simba ete loboko na loboko po bozwa connaissance ezali wana po boko tsanga na mabota mabino. Mais vous êtes un peuple maudit. Mais c'est très dangereux d'avoir un peuple maudit na kati ya mboka. Mais ce que ezali kozanga koyeba. Alors maintenant, le cas siko bo sosoro po te bo simba na loboko na les grands maîtres de la CESE Congo Fumu Mandansemi. Voilà bama batata bandeko bana isanga antimati owana ezalaki message na memeli bino na pokwa na lelo pona bandeko batunaki ete toza koyokana te ezalaki kama musala kasi tozongi lisusu tango iso tokoya kopesa bino toujours briefing na maye maza koleka na kati na mboka matondo mingi na bino banso totombeli bino banso mokolo molamu tokutana na bino lisusu mbala asima matondo mingi na bino banso